Lelo na kotanga kombo ya Jignon Piana mwana papa chéri mwana mukulu bandeko na memia na ekosolola e bandeko mwana mida chati na papa chéri yeyo yeyo bandeko mwana yo jeli show apesie flambeau jeli show apesie flambeau ya mafinga bandeko yem ta simbiango mikolo azo pupola tala te bandeko Azota la te ko chrétien mutunyo so bandeko a pupoli mo pa o mokonzi respect za te impoli Jignon Piana bandeko ye a sa ma sekite ya zo nyata zo tamponé na ndenge ma sekite ya ngote ko solo la ye bandeko a tuti fere gola a tamponé fere gola a fini bagoloa Bande komo te peli ya ko sakana te. Bagolwa balobi ba otika ete. Bako tika ete ye moko. Ego simba te. Bako koti za na tatana ye na kati. Balobi ba okota tatana ye na kati. Ifu mafinga ye na tatana ye. Epi bako lapisa ye. Bagolwa ba tombo ki bande ko. Na memengwa bande ko. Hey indio bagolo balobi ba kokotsa na jibe na kati ye moko za na poate aye moko oza na poate ivu makutsa tatane na kati kaka jibe pa sa beleli kuno mwana sakola na ebi susu manga mna sala kati hey indio na sugi boye chao chao